Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku be mission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus qui est juif, a ke parle de mariage, et que mumesonga yan, a ke repousse, a ke namoke. Kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na unwe, Jereme, Nzambi tata na unwe, Jereme. Okangi telefone kone. Tala omoni bapele manke na okangaki yango mpona yo bi okangi telefone to olobi outi nana oloba oloba makambo mibale nini outi wapi nabi eh, na monoko no outi oloba tout à l'heure outi ofungola okangaki yango outi epa na ye tozonga kasi eza mosika nabi tozonga nga nde mono abebisa makambo me nakiti kuna mpo na ye eza mosika te papa noswana na yo te papa mais okolukanga tokende nauti epa na bino oza te nabengi yo telefone eleka olobi nga naboyi te olobi ke otiaki yango na charge pa camarade na yo toke kuna nga nayeba soki otiaki na charge kuna tobaluki tozongi ya mais camarade nanga abimi na te ata abimi tozela ye ah, ndako na biso yango na biso nga na ye aza telefone te mpo tobungisa telefone papa ondimanga te mpo alinga mwasi na yo ata yo moko benzema toi wapi pesanga telefone na balabala topo telefone na nga ndeni ata yo moko te topo telefone na nga ndeni ata yo moko ah, te vraiment komosala mabe ata yo moko nosala mabe papa nosala mabe na balabala mpona obeta moto akotelo wapi koma nga mobali na yo toye na rendez-vous fo tokutana nz ebalafu na diegroso na otoluka yo oza te nabenga yo okangi telefone okosanga place outi na yo osala nga ba eze na diegroso baozela yo koza lemba courant eza te papa na nga tokotuna bayo soki miko toa na courant te toa na courant na cabine ata yo moko mpo na biso yango tokee kaka boye ata mpo boye tokee wapi yango nga tokeke fo na dai na ye ngai okokoma pembe nayebisa nga loko okoma na yo pembe olingi okoma otemela nga yo moto oyo okotemela nga Roi de la forêt Igwe kukota bunganga venge kuma bonsonsone kufa muntu vesenge kuma majorité prière zaba bisimba simba noki takwenda cnpp toute autorité kekatukaka na nzambi sutu kumitungisaka ve na succès ya ngiama na betwe sanangola boyambaka yandi bonsowa ah ya ngiama papa le padre c'est la famille la famille est sacrée bubu yayi Bonjour. Ah, mbote mama. Chambre combien? Chambre? Mm. Yo moko ngeyi la chambre pourquoi? Kasi wana mama etali yo toyebisanga mpe chambre. Mama munde mutu ke gérer place ya kana di kambukwa. O gérer immeuble te papa. Mama oyo soignisa nga tenge mekusa makambo ya nani. Na chambre oyebisanga chambre comment na pesa. Oye kozwa chambre. Mwana musala na koti. Te na mwa musala te muke travailler awa. Kasi oyo mosala awa. Esonga na mwa musala seke Vital Kamerhe pe mwana musala. Salite. Vital Kamerhe pe mwana musala. Ya nani? Ya Fatshi. Ah, le préféré. Na préféré ke oyo. Nalobi mama ngani nazo gérer. Mutu ye moko akoya jamais koyula samba. Faut va en couple. Oh, boso boso ba futa po mutala nanga kasi. Mutu ni alanda yo. Camarade nanga olanda nga futa. Camarade nanga mwasi to ya mobali fo muye. Ah, tala place ngeme baba shit. Camarade na mwasi awa na hotel oyo. Eh, boso tala makambo soto awa na makunzi. Awa na makunzi. Eh. Makambo buzoba na na makunzi awa. Yo oza mwana mwasi nge kusa koma sofe string nyo olingo to bape camarade na nga fian fi. Oza deux fois deux fois. Na deux fois na six fois six fois. Yo mwango oza kisi eh, nzora. Totaka bongo. Jina peme. Etali yo. Etali yo. Oh. Kende luka mobali. Luka mobali boya bosolola. Nasala mobali te. Na camarade na yo tosolola nde tosolola mingi na chambre. Bote terrasse. Bote terrasse. Eh tosolola awa. Tosolola awa kasi zoba pe chambre yango. Yo za tina te oza. Nga na tina nga na mosala ya Nzambe muke travailler awa nalingi ba buzoba te ya pampamba. Yo mwasi oyo apeka mai nanga mwasi bosolola nde luka kwa pe na ba mosala nzambe tobe matoi mibale lokola chef kwa vai la vache qui rit. Te nzambe atalaka motema to ayetala matoi na matoi moto ke sambila. Lakisanga chambre kuna na. Chambre eza te mama nanga chambre eza te. Ah eza te eza ya kotonda bato bakoti deja. Etondi. Wa fier. Na de eh. Etondi. Wa fier. Kwani te. Eh. Kwani te. Tombe malonga. etondi na bino na bato bazali koluka na kati ya etosa eso nini yango mama na ngai mokota mobimisa ba bolumbu mpo yokota kuna na kati babima siko te bapemi bana recré boye na récréation baotosombasomba biloko bakoti balie bapemi balali après ba 18 heures bazongeli lisusu eza sens eza na sens pene so mona ngo na Kinshasa moto afuta hotel journée mobimba ya ninyo yango na posa na kota hotel eza ebele kende te hotel yango tatamboli balingi ya bongo mpona camouflage boyo osaki lesbienne na yo awa nanga biso kanga na lesbienne moninga pena nakoza lesbienne mpo nini te mpo na nini te mpo nini kasi sikoyo nani mobali oyo naozela nde mobali nga mwasi bino mo boyeba so nani ke sadila mwasi nani ke yakala nani eza problème te tata so na lesbienne nasala na eloko na nga eloko na yo te bokosela na eloko na makambo mosoto ya soni ya nkele ya nkele te olingi nzambe te nkele te bino mibali baproblème eleki ebele asali nasu lesibele bayokana na bango nde kuna ba lesibele problème ezala te longwa kuna longwa kuna longwa kuna bapoza problème na nga yo na problème na nga na bar na mina na hotel na mina salito so mona nga namoni yo namba liboso te namoni yo ya suka ebima ah ndongo pesa nga chambre bebiso na bimi na ke libela zwa nga so ezoluka mokoboya te me nga pire ngombe ti yo ozala te okutaki nga na ngombe donc nga nakobo nga sikoyo naolinga teke yo ozala na mpasi moko boye mpo nayokaka mpasi eh. ndenge makasi mama na ngai nakamwaka mabe mbongo ngomba apanzaka libanda mama kana kapela to touti touti nini nini wileri na ngombe embouteillage kaka ndenge ezalaka tokoti are libaya na kapela toleka kaka na moto ba dj baobwaka ntofandi te bos ngombe bos ngombe accompagne patrick balox noso tovandi ngombe asomaka telema ndeti nga boye na telema so azwi mwasi ya sika nga natelemaka kazi eleki nga ngulu awa na ndako mbongo emonanaka te so osengi ngombe mbongo ye mbongo na ezalaka ya projet ifo natonga ifo nasomba ifo nasala boye donc ye mbongo ne kaka ya baprojet ah mbongo emonanaka te balor semaine ayaki na basenga na bakalso moko eh, eh. mwasi mwa matete moto asombela nzambe alola nalobi ngombe epesa ngai eh, telema aza nanga na mwasi te nakende nalataka na nga ngombe aboyisia salita mwasi wana mpe ndenge akritikaka yo pa basi yango mama yo oza na valeur te soki obela bamakwanza noir abetelaki na basi na babasi ya libanda akendaka na ye kabongo ye akendaka ne bongo eh. aye awa amemeli ngai makambo mosusu na eh, nzoto na mopono wana mwasi eh. babengaki jene jene mama, mama nicole jene jene na mopono omonaka na so ngomba akoti bayambaki lokwa roi ngombe ndenge apanzaka mbongo ngombe aza na twa ndako twa ndako afuta yo oyebi yango balox na otosengeka 50 dollar apamba awa napesa coupure faka asisa makambo bademarche nde moko boye asala bamakambo na ye modele atangeli nga makambo ya famille na bango nyonso mibali eh! yango towumela te eh, ndeti nga nazwi mwasi ya kitoko nga lox ozomona litama ya mwasi nayebi te nzambe asala yango aire nini omoni tai ya mwasi mwasi atie kabelo moko omona mwasi apelise kaka eza bato mosusu apelise efimisi ye monoko monoko ya ngulu mais yo opelise ngo mpena monoko ya libundu libundu yango mpe ya rouge oyo eliamaka kaka ndaka bakonzi ngomba o néglige oti obela bamakwanza no abetaki nga abetaki na mwasi na matete wana mwasi mami basali te namemeli nga bainfection wana nani soki ye te nani baloki nga azala mobulu te mwasi mamiyoyo nga enga miyoyo mama miyoyo nzoka nde mama mamiyoyo nde boye. Mwasi mimi aza na caleçon kaka moko mpe etoboka. Ah! Mpona nini mobali ozo mama aza mobali. Wana nionso suka ngombe moto akenda Aza osali mobali nga azwi bongo. te. Mpe ana basi mwasi otali mama yo otelema te. Eh. Baleki ngai. Oleki bango na kitoko. Te po kasi nde nde bango baza bien kasi yo okotisa bango na ndako. Ayaka ekokotisa bango. Bongo bango baza bien. Osuka na bango libanda bongo otika nga kaka. Neti mwasi na salite. Mwasi na paka juma na tatouage nzoto mobimba. Eh. Babengaki maasese mabomengo. Ah, so toye tovandi wana agene ngombe atelemisaka nga kaka na bar bazwi nga nini mesure ya bakazi mela ndongo auti obala samedi ti bilambo nalati oyo bilambo nalati oyo ye moto asombela ye ngango abimisi nga noko nakoki na mpe koloba kinzonzi yango nazoboya na nga mama elongi ozoyelanga kaka tokoloba kinzonzi na binzambe nakenda kolia fufu na ndako ya ngombe ngai patrik oyo don na trahir nabaki na kokufa na eloko na motema te loso oyebi oyebi bitumba oyo ngai nabunda ngombe te telema lelo nde aza bongo ngombe aza mobali eh? eh? lelo ngombe akoma onyokola ngai na ndako na ye po atie ngai na ndako mokolo ngombe abengo tozala na ngai nyonso tu eh? oyo ngai namona libanda mpo na ye si ngombe azobengo tozala na ngai otata ngai te serie ya mobali mama nga nayebi ngombe ngombe basoupçon kutu ebimaka ye azalaka soki na sida wana ndenge banda koloba kala ngombe ngombe ndongo omoni wana alie bato na famille ne oyeba te ti lelo ozobota te oyebi otuna yango otuna yango mama ngombe mutu te ti akozalaki mosala moi moi alalaka ne na basi ngombe otobala ngombe uco o oh. abwaka mbongo nga na bima noko auti obala abali ma nicole yango moni mobali akowuta na elamba te akɔta mwasi bakankeba babiloko mosusu ekɔtaka oyo abadiadini mwasi na badiadini oyo ateka ateka nini afungola ballon boye ah. mama afimbudi tala mwasi awa mama yo oza kokonda ti ebonga mpe moto akoloba baverité boye ate osomi nga ata mwa eloko nasuki na nga nga kuti nayaki banda kala naobo nga nakoba kotuna yo te ete solo moko esala opesa nga compte randi compte randi yangi randi yontone te mais randi simple compte randi mpo nasali deux jours nazoya mosala te siko osali deux jours ngai ekusa kisalove yo moko oza conscient ke osali deux jours oya mosala te obeli te oza ovoyage te nge kaka awa nge mpe ni problème deux jours ozoya oyo mwana teke mutu mpe azalaka na kisasa mpe masali deux jours kusa te mpo suite ya makambo akutela yango eempeshe mpe omona ndeti likambo nini nga akutana na yo oza cousin na ngai muza makambo nyonso so oza na problème nga nde moto ya liboso mo avant au courant ke ambiance ke na problème na telefone yo obenga na telefone mpo natia au courant ke tala na ye lelo te mpo likambo songolo pakala tala lobi naki te mpo likambo songolo pakala yango okuka bino avanti yo te eh, yo sikoyo ovantiseli nga avanti yo mpo oyebi nga toyebi baintere oyo tolanda na bachambre awa kopa soki moto akoti toyebi nga loke oyo tolongolaka papa oyo tolongolaka te naotulongola tonakanelve bongana na esengo na yo ngana na esengo na yo tala kolinga olamusa nkoyo olala te ah, papa eh, koluka te olamusa nkoyo olala keba na biso oza nkoi nga sikoyo ngai ngai nde nani nga na gorille depuis 7 heures akotaki awa naotala tension eza nini me obetaka kara mpe ka part na nga part noa nini papa oyo tokabolaka na logique eh. na logique betu kekabulaka part soki totravaille biso mibale eh. après nde mbongo ya nini ekei oyo etikali nde tokaboli mibe semaine aleki ya kuna yo oyaka te eh. mokolo moko eh. ntango yo oyaki okuti epaka na otelongola te wana ekoma sikoyo shwa yo osepeli opianga eh. nga sikoyo na shwa na nga ntake moto nazalaka kange tula mutula nde shwa na nga esengi na eza shwa te eza ingrat ingrat nini yo ozosala bolamu na bolamu te ozosala mabe bolamu na mabe nga azosala eh, bolamu na mabe eh. mabe nde akomisa yango bolamu te na mabe na bolamu otaka mabe mapesa mpaka na nga ah, na olio mbanga makasi okanga tokoliana tokoliana bato bakota okuti na toliana na mbanga eh. olema ngai olapa te peka mpaka na nga na pena mabidi pesa mpaka na nga so parle na nini nde travaille lelo mbongo ekobima na pokwa tokaboli esili ah! Eh, ngolakisa yo nde osilikaka ata osiliki eh. Omona boye nayebako bien te. En tout cas lelo mpenza na découvrir ke mabizalaka ndenge nini balaka nani. Yo mutu mabe yo. Sikoyo découvrir nga nasali yo nini? Nabomi yo. Yango jour kosu kosu il faut yango tobokelaka yango. Susu na mosala te olekelaka nga. Bonga jour ya sona okaki nzala seke elongi no moto ebwakelaka nzala. Elongi no ebwakelaka nzala. Mokolo otambola boye noki mposa kosumba mposa toilette makasi mposa toilette ezinga odire pulupulu yo nde moto obwakelaka yango. Nga nabwakelaki diare wana. Nga nabwakelaki yango. Nga mpe jour wana nafandi nazopasuka pasuka nzenze ya babisi bato bakomotalaka bakomomona nga lokola kizengi. Yo moto obwakelaka yango. Wana pete. Oui. Se mokolo mpe ntina alia natondaki yo nde obwakelaka yango. Wandoki. Ah, donc olinga ozala noka nzala nzala. Nga nabwakelaki kotonda. Nga nakobwakela motu nyonso sauf kotonda. Mpila moke efaa amoure ya makambo ya kotonda. Nga ake kobwakela kotonda. Mabidi bref. Okopesa ngai 2 jours nga nayaki te to opesa ngai te mbongo na nga. Nga nakopesa yo mais lelo te. Mibao bonso niongo. Nde lelo toza na ofuta yo na 2029 le 12 mars. Na 2029. Bon. Meba yo niongo. Toyebani mpe bilongi mais mitema toyebani te. Oza raison. Nalaka ba réserve. Tambola na ba réserve. Vanda na ba réserve. Eloko nosala yo. Betu sala nde réserve. Papa botala internet. Tokosala na nde biloko. Bapublie nga. Ke oyo ndoki. Tala makambo asali moninga na ye. Mwana mbongo. Osalaka yango. Oluka maboko oyo osalela makambo yango mpo loso olali nga na otiki obraka se. Nalaki yo mpe osala nini? Loba. Na osala nde basala na Jean Baptiste ya Bible na opikola mutu. Oloba nzambe na boye kingo pamba. Mutu. Kingo mutu etelo Yo pikolanga mutu. Ayebisa yo. Yo pikolanga mutu. Kambo oyo oye wana. Yo yaka te mukomona na bongo na mbongo na. Yo munoko yo lobela lobela mingi wana. So na kanyo na super glue te. Loba ngati. Okanga munoko na nga. Totalo place oyo la. Bon bon. Oke funela. Bon nga osala yebi yango. Osala ngani. Ka vonga ngala wana na otumbo vwana. Otumanga vwana. Eza su te. Otumanga vwana. Nakozwa. Ah, okay.